Shalom, shalom, nzambe apambola biso lisusu nakati ya tonga lelo balandi nyonso ya radio télévision pe diso epa tokuta mitikete grâce pe faveur na nzambe ezala na biso pe na kati ya mokolo lelo epa nyonso tozali na mokili mobimba tokobondela bongo mpona kotelemela miango nyonso ya satana likolo ya losambo na biso ya tonga lelo nkolo nake kozwa bongo bokonzi ekoparalize miango nyonso ya satana oyo ezali programme ezali élabore na kati ya bondoki mpona kobebisa losambo na biso naza kovene kobebisa yango na nkombo na yesu masiya nyonso ebongisami wana ezalaka na ntango na biso ya losambo mpona kotia faiblesse mpona kodéconnecte to mpona koanile priere na biso ezala na efficacité te nake kobebisa yango na kati na ntango na nkombo na yesu kristo masiya nzambe tika ete loboko na nguya esembama likolo na biso mpe na kati ya biso nyonso ete wana tokozala na yo elongo yo mpe kozala na biso liboso mpe na kati mpe na nsima losambo oyo banda libandelikino na suka na nkombo na yesu kristo masiya tobondeli bongo epa tozali bien-aimé na le seigneur okopesa bongo nzambe merci okolonga na kati na bongi bana kopesa nzambe merci longola basantu nyonso toza kokumamela mokonzi na biso nzambe na biso asali biso bolamu na ntongo lelo tolamuka tozala parmi baoyo baza kopemba tozala parmi baoyo bayebi na koremercie na ntongo lelo puiske atiki biso parceke azali na litomba monene mpona biso mpe lokola yango esengeli topesa ye bongo merci tozala na reconnaissance mon frère ma sœur bana kopesa nzambe merci nkolo naza kopesa merci natomboli yo nzambe parceke otikelinga mikolo na sa mokili yango tikelinga souffle de vie parce que ozala conscience na ngai mpe kopesa ngai susu grâce mpe faveur mpo nakoba kosala oyo nabandaki kati na vie na ngai yango napesi yo merci na souffle de vie otikeli mwasi na ngai mpe lokola souffle de vie otikeli bana na ngai souffle de vie otikeli bandeko na ngai nyonso tozali ya bango na ligne na kati na ntonga lelo napesi yo bongo merci merci nkolo na bomoi elimi eza kopesa nzambe merci yango natomboli nkombo na yo ozali fidèle oza malamu mpona ngai nkolo na bomoi soki yo tenda na kobatela ngai nkolo wana obateli ngai na putu mobimba contre batake contre batempete contre baproche contre makonga contre baarme nyonso ya bokeseni na kati na mbola lipongi obateli ngai nalamuki nzoto na nga kolongono nalamuki otikeli nga mpe pema na kati nalamuki osali nga bolamu nayeba ete soki yo te nzambe mende natandisi ntongo oyo te puske kolamuka na ntongo mikolo nyonso ezali miracle mingi balali balamuki te mingi balalaki bakutami na kati na ntango oyo na kati na bamorgue mingi mosusu baza kokufa kati na ntango oyo pema ezongi epai na mokonzi me oyo otikeli nga oyo anga pema bien-aimé seigneur zala na reconnaissance wana kati na ntongo mikolo nyonso nkolo asali bolamu ezali pema ya ofeli ofuti eloko moko te oza na intérêt ya koglorifie nzambe kozanga maloba te ya kopesa nzambe merci kozanga maloba te ya koreconnaitre bolamu na nzambe na kati na vi na yo surtout na vi na yo moko mpe ya mwasi mpe ya bana na yo wana tikeli osouffle vi na ntongo lelo mingi batikali baorphelin mosusu batikali baveuve na minute oyo mosusu batikali baveuve na minute oyo misusu baza kokata pema kaka na minute oyo na seconde oyo toza koloba bazongisi pema epai na nkolo na bomoi me oyo pema etikali na kati na ntongo lelo pourquoi ne pas l'adorer pourquoi ne pas l'élever biloko ya kopesa nzambe ezangi biloko nyonso ezali ya ye baolo palata bamillion nyonso badiama bakonte ya banke nyonso to ekoki te kosombela yo souffle de vie me nzambe atikeli yango ofele esengeli kopesa nzambe merci pesa ye merci elongo na biso nyonso nkolo napesa merci na ntongo lelo kotala ofidélité na yo nzambe nini nakopesa na yo nyonso ezali ya yo biloko nyonso to ekelama eza ya yo oyo nyonso eninganaka na oyo eninganaka te eza ya yo oyo eza komonana na oyo eza komonana te eza ya yo palata badiama na sa mabele bamillion nyonso tu eloko moko te ngai kokopesa yo nzambe na bomoi parceke yo ozali ya kotonda ozali nyonso ya motu ya nkolo na bomoi yango napesa kaka merci na ntongo lelo na souffle de vie oyo tikeli ngai yango naza kozwa occasion oyo mpe kolobela yo ete nzambe nalingi yo nzambe natondi yo oza malamu mpona ntina na ngai napesi yo merci mpona vi ya mwasi na ngai napesi yo merci mpona vi ya bana na ngai otiki susu na kati ya mokolo lelo natomboli nkombo na yo nzambe nazali reconnaissance nzambe nakobatela ozobatela ngai mikolo nyonso tu na bolamu ozosalisa ngai mikolo nyonso tu nalalaki lobi olamusi ngai lelo lisusu olamusi ngai tala bambula boni oza kobatela ngai bambula nyonso na omeli na sa mokili mingi basali kaka un jour bakufi babebe mosusu babotami kaka na journal lelo bana mingi babotami kaka na seconde oyo bamoni ata 2 jours te bakufi mitala nkolo bambula ebele yo oza kotikela nga souffle de vie mikolo nyonso otikeli nga banda nabaki na maternité kino lelo oza kokontinue na gulumi na tamboli na bandi koloba nake kelasi nasilisi kelasi otikeli nga souffle de vie na bali otikeli nga souffle de vie na boti otikeli nga souffle de vie nakomi kosala mosala otikeli nga souffle de vie
na tango nyonso tu kino lelo nzambe nakomi mpe mosali na yo otikeli nga souffle de vie nkolo otikeli nga ntango na accomplir mission oyo opesanga na sa mokili oyo nzambe na bomoi tala tina nini na kati na ntango oyo nafungoli monoko na nga mpe kopesa yo remerciement mpona souffle de vie oza kokoba na kotikela ngai mpona sala mosala na yo bile bepesa nzambe merci atikeli souffle de vie wana pamba te ozala na distraction te atikeli yango puisque aza na litomba aza mpe na intérêt pesa ye merci na kati na ntongo lelo oza korendre grâce na oyo nyonso to asali surtout mpona souffle de vie atikelo surtout mpona mokolo lelo akotisi yo mingi bakomite batiaki yo na kati na liste déjà na calendrier balobi okokokisa te mikolo oyo okokóma te na kati na age oyo okokóma mokolo oyo te metala nzambe na bolingo na ye parce que ye azali souverain ye nde azali na premier mot et dernier mot akotisi yo na kati na ntongo lelo akotisi yo na kati ya journal lelo c'est pourquoi oza na intérêt akoremercie ye oza kopesa ye merci bongo na kombo na yesu merci mpe okoki komikitisa bongo na nsima makolo na nzambe kosenga bongo miséricorde na nzambe par rapport ya oyo nyonso ekotami na kati na yo oyo esalamaki na kati na mikolo nyonso tu na journée mobimba oyo ozalaki na butu oyo olalaki nango bakanda badistraction nyonso tu oyo permettre tanto mwini aya kosimba na kati ya butu lelo aya kobemisa eloko moko songolo pakala na kati na vi na yo na nzela ya bandoto oza kofungola monoko place ozali mon frère ma sœur oza kolongola na kati na distraction mon frère ma sœur na monoko na yo moko oza kofungola monoko na yo oza kobondela avec conviction, vous avez compris avec détermination, vous avez compris la distraction, mon frère, ma soeur, et c'est que vous avez la présence dans Zambé, babon de la catena na pongi, babon de la catena distraction, babon de la catena, le corps va forcer au bénéfice parce que la prière c'est un travail, et c'est que vous avez malamu, vous avez malamu, vous avez malamu, soit au titre de malamu na katanda, que journal là, vous avez posé en position, chaque chose a son temps, tant que la ezalaki, tant que la ezali, tant que la tabelama ezali, tant que sokolama ezali, tant que père, bon de la Zambé ezali, voilà les moments. Opportun za bapeso na kata tonga lelo bana komi bongisa parce que oyebite eloko nini eza koki kozela yo eloko nini ekoki kokobela la journal lelo mingi bazalaki na biso bakomite babebongamaki te me nzambe apeso grâce atikelo souffle vi na kata tonga lelo fungola monoko sopa nyonso elongo na basanto nyonso nkolo mpenga naza kopusana lokola mpe mosanto na présente yo na tonga lelo mozali sami kotalisa okati na ngai ndenge nalalaki na kata buta lelo na kata bakoshemba bandoto nyonso tu epeso lokumu te bandoto akolia na butu bandoto nga na bosani bandoto nga na monaki bato nga nayebi te na kata bandoto nzambe limbisa oyo nyonso epesi yo lokumu te na kati na makanisi na ngai oyo nyonso esalaki ete baporte efunga bana butu namona makambo oyo esengelaki te na kati ya bandoto na ngai beye eza kofungola monoko talisa nzambe bakoshema oyo omonaki talisa nzambe position na ntonga lelo olamuki na kanda olamuki na dute olamuki na stress olamuki na kobanga olamuki na nzoto na yo makasi ezali te na bandoto olotaki na butu edécouragé yo ozali dépressif ya dépression na tonga lelo par rapport ya bandoto olotaki talisaka ka nzambe nzambe na pusani kaka ndenge wana parce que be babi topusana ndenge tozali liboso na nzambe oza kopusana bongo na bafaiblesse na yo oza kopusana bongo ndenge ozali liboso na nzambe oza kotalisa parce que azali wana mpona koloka biso ye ayokaka biso ntango nyonso toli kopusana yango be babi topusana avec assurance liboso ya tro na ye oyo tozala sekuri na baposa na biso nyonso yango oza kopusana na tonga lelo avec assurance kopusana na baduti te parce que nzambe ayokaka losambo nzambe oyo ya psaume 65d tous les hommes viendront vers toi, toi qui écoutes la prière, azako lo sabolo na tonga lelo, kozala na nketiti te, kozala na kobanga te, kozala marque de foi te, ozako pa motema liboso na nzambe parce que yazo mona nyonso to, lalisa kaka nyonso mona ke, nzambe azako talisa yo nyonso ya bolema, nyonso ya botaou, nyonso ya sodi, nyonso ya nkele, nyonso ya salite, nyonso ya molili onga na lotaki na bandoto, bilebe sopa motema na ozako talisa nzambe position bandoto na ndoto ya salite mona kila kata butu, omona ke ozako tambola makolongulu na kata butu, omona ke orate bise eye bise tiki yo omonaki orate avion omonaki na nzela na yo mbwa atelemi liboso na yo mbwa aza kolembola yo makolo omonaki na nzela na yo belemele le seigneur sala losambo na tonga lelo oza kofungola motema liboso na nzambe omonaki na kati ya butu baye kopesa yo convocation bapesa yo convocation baconvoke yo na tribunal belemi na butu omonaki baye kobrake yo babandi bakotolo na kati ya chambre batalisi yo monduki bakangi yo minyote na maboko beleme oza kotalisa nzambe bandoto nyonso wana ezali bandoto ya positionnement ya mabe makasi esengeli otalisa nzambe nzambe tala bandoto na lotela butu bandoto oyo uti wapi nzambe bandoto elakisi nini baporte efungwamaki wapi nzambe nini esalami na kati ya bandoto na ngai bakangi ngai baminyote na bandoto na rate bise na rate avion na bandoto namoni mbwa ayikolembola ngai maboko mbwa ayikolembola ngai makolo na bandoto na ngai nkolo na bomoi na butu na moni batianga na kati ya libulu mutuka etikali nzoto ekoti na kati ya bapotopoto belebetalisa nzambe bandoto wana na butu na moni epale liboso na ngai mwana lekana ezali te baekangi ngai nzela belebetalisa nzambe bandoto
nyonso wana omoni liboso bakangi batie barrière basoda batelemi baza kotunda carte d'identité opesi bango carte d'identité na yo batie na bopanzi balobi yo kolekana te bene befongola motema na ntongo lelo talisa nzambe bandoto nyonso wana ezali bandoto ya bakoshema bandoto wana ezali kode eza na baexplication bana kosopa motema na ntongo wana nzambe asali yo faveur saint esprit akende kodekode bandoto wana saint esprit afongola yo mpe nzambe atalisa yo susu nini ebatami na nsima bandoto wana oza kosenga bongo nzambe atalisa yo faveur ne na kati na ntongo lelo na nzela ya komikitisa oza kosopa motema liboso na nzambe mpe oza kokende kosenga makila na yesu masiya na nazaret ekende kokanga baporte nyonso efungwamaki pourkui oloti bandoto wana nini ebatami na nsima bandoto wana nani afungolaki baporte tanto ezali yo moko tanto ezali bana tanto ezali apati ya moto aza nzingazinga na yo benga kaka makila na yesu masiya oza kosenga présence ya makila ma espécial ya kosokola ya kolongola nyonso esalamaki na kati ya butu beleme sele moment ya prière oza kolongola na kati na kuwete oza kolongola na kati na bongi beleme parceke bandoto wana soki obondeli malamu okobebisa nguya nango ntango ya kobebisa banguya nango ezali ntango oyo olamuki avant yango esalama oza kosenga bongo makila na yesu masiya na nazarete elongo na basantu nyonso oza kobelela makila ebena kosopana ebena kokanga baporte d'entrée eza kofungwama oyo efungwamaki na bandoto oyo permettre ozwa batak wana oyo permettre bakokango minyote oyo permettre bakangela yo nzela na balabala oza kobelela makila na yesu masiya ebena kosopana makila ebena kokulela kati na corps na ame na esprit na yo oza kobelela makila ma esprit ebena kosopana na kati na esika esika omonaki basoda batelemisio batie barie liboso belela makila ekita wana esika omimonaki batimoli libulu bakotisi na libulu kaka motu etikali belela makila ekita kati esika wana oza kosenga makila na yesu masiya ekita epai nyonso omonaki mbwa ekolembolo makolo belela makila ekita wana oza kosenga makila na yesu kristo masiya na ntongo lelo ekende kobebisa bandoto wana kaka esika wana kaka yo omonaki na bandoto oza kobelela makila na yesu masiya wana nzambe asali yo bolamu oza koreconnaitre bandoto wana oza kose souvenir na bandoto wana ndoto wana elimo eto eza présent na makanisi na yo belela makila avant qu'il soit trop tard oza kosenga makila ekita kati esika wana ebebisa nyonso esalamaki ebebisa oyo nyonso balonaki ebebisa oyo nyonso bapakolaki yo ebebisa nyonso tu oyo baza kozela ekoma na moi belela makila ekita kati esika wana bebisa losambo kitoko elongo na ngai oza kobelela makila na spécial ekita kati na esika wana ebebisa activité wana ebebisa opération wana ebebisa eloko wana basalaki na kati ya bandoto na moto lelo oza kobelela makila ebebisa yango avant yango ekoma physiquement belela makila ebebisa yango makila ekende kodécralize ekende kobebisa opération na basalaki eloko bakotisi eloko bapakoli eloko basali eloko babongisi oza kosenga makila na spécial il a la puissance dans le sang de l'agneau immolé parce qu'il était qui ils ont vécu à cause du sang de l'alliance à cause du sang de Jésus et des paroles de leur témoignage makila kaka beleme makila esala mosala na tonga lelo belela makila ebebisa eloko na basalaki belela makila ebebisa connexion wana belela makila ebebisa alliance na basalisi yo belela makila ebebisa eloko na basopi kati na yo obache kati na yo obaza kozela ekoma se manifester tantôt za maladie tantôt za liwa tantôt za échec tantôt za divorce belela makila ebebisa yango oza kosenga makila la puissance dans le sang de l'alliance la puissance dans le sang de Jésus le sang de Jésus délivre le sang de Jésus guérit le sang de Jésus sauve le sang de Jésus détruit tout ce qui est des ténèbres belela makila katesika wana beleme tozana arme la plus puissante le sang de Jésus belela makila ebebisa eloko wana ebebisa ndoto wana peza ko belela makila ekene kwa nile ndoto wana makile bana kwa nile ndoto wana oza ko bondele longo na ngai naza kobelela makila na yesu masiya na nazarete esopana esika ndoto wana esalamaki na ntongo lelo makila ekele kwa nile naza kwa nile ndoto wana na nile ndoto wana na mimonaki na kati ya balabala na nile ndoto wana na mimonaki na rate bise na nile ndoto wana namonaki mbwa ekolembola ngai na makolo na nile ndoto wana oyo namonaki barrière batie liboso na ngai na nile ndoto wana namonaki ebale na nzela na ngai na nile ndoto wana na nile ndoto wana beleme anile ndoto wana naza kwa nile ndoto wana na rendre yango nile sans effet na nile ndoto wana na efase ndoto wana na kati ya bomoi na ngai na efase ndoto wana oyo esalamaki na buta lelo anile ndoto wana na nile ndoto nyonso babetaki nga masasi na nile ndoto nyonso basalaki nga braquage na nile ndoto nyonso bakangelaki nga nzela na nile ndoto wana na nile ndoto wana na nguya makila na espécial na efase ndoto wana na nile yango ekokokisama te ekosalama te na kati ya libala na ngai na kati ya sante na ngai na kati ya ndako na ngai na nile ndoto wana lelo na nile yango na nguya makila na efase ndoto wana na efase yango na nile ba conséquence nango na nile ba effet secondaire oyo baza kozela ekokisama na moi ekokokisama te na nguya makila na spécial na nile ndoto wana au nom de Jésus de Nazareth na efase ba conséquence na efase ba effet secondaire nyonso oyo baza kozela ekoma ekokokisama te na nguya makila na efase ndoto wana na nile ndoto wana na longoli ndoto wana na bomi ndoto wana na bebisi ndoto wana na nguya makila na Yesu Christ Messia na Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire
Jésus. Et que vous avez votre présence à Moulimo Nzambe Sikoyo. Vous avez invité Moulimo Nzambe pendant que vous avez direction. Vous avez la présence à Moulimo Nzambe pendant que vous Kamba Osiko. Pendant que vous avez Moulimo na prière, Moulimo na autorité, Moulimo na puissance, Moulimo na autorité. Vous avez invité présent à bon na communiste Messia, Moulimo Nzambe, Nazana Posta na Tongalero. Nazana Posta connexion na yo. Nazana Posta impactation na yo. Nazana Posta affectation na yo. Nazana Posta collaboration na yo. Moulimo Nzambe, pendant que vous Kumbanga na Tongalero, pendant que vous Tambusangai, pendant que longola nyonso tout moina shaika tazoto nanga, pendant que remplacer semence d'autres qui ne kibache katinangai. Moulimo Nzambe nazana Posta na, pendant que activer ba don spirituel, pendant que activer esengo katangai, activer kimera katinangai, activer amour Nzambe katinangai, activer vie à prière na katinangai, activer pouvoir na katinangai, activer puissance na katinangai. Na tonga lelo na dominer ba émotion, na dominer kanda, na dominer kopanga, na dominer biloba loba, na dominer pongi, na dominer ba douleur, na dominer ba inquiétude, na dominer ténèbres. Mais ça le sambo dans ko senga muri na nzamba ko peso makoki o dominer nyonso tu ya mabe, nyonso nzoto ekufa. Na tonga lelo muri na nzamba azwa contrôle ya corps na ngai, muri na nzamba azwa contrôle ya elobeli na ngai, muri na nzamba azwa contrôle ya kotala na ngai, muri na nzamba azwa contrôle ya makanisi na ngai, muri na nzamba azwa contrôle ya vie na ngai, azwa contrôle ya aller na ngai, azwa contrôle ya retour na ngai. Muri na nzamba azana posta na yo, nazana posta o guider ngai, nazana posta o diriger ngai, nazana posta o conduire ngai, nazana posta o posséder ngai, nazana posta o utiliser ngai, nazana posta o pesa ma capacité. Muri na nzambe salela ngana kata tongo lelo, bana ko utiliser monoko na ngai, salela maboko na ngai, bana ko utiliser miso na ngai, salela matoi na ngai. Bili sala lo sabo na kata tongo za kolonga na kata distraction za ko senga présence muri na nzambe, a utiliser a connecter na présence taye, a ko charger yo, alongo na faiblesse, a charger na mafuta sika, a charger na pouvoir sika, a charger na onction na tongo lelo, a charger na autorité, a ko charger ne ba charger ka batterie, a charger aussi ko ibimaki e kota lisusu abakisa mafuta, abakisa autorité, abakisa domination, abakisa puissance, abakisa vie de prière, abakisa vie de consécration. Ma bonne est mata niveau, pouvoir est mata niveau, puissance est mata niveau, hôtel est mata niveau. Vous avez senga, puisque les soldats qui bossent senga, dans le sengité, senga bako pesa, Luka. Okozwa beta bako fongola bele meza ko senga bongo muri nzambe eza eloko malamu senga muri nzambe abana ko pakola yo abana ko utiliser yo abana ko impacter yo oza la maîtrise oza la force oza la puissance parce que la Bible déclare lorsque l'esprit du Seigneur te saisira tu seras transformé à une autre personne à changer face à kolomba à changer face à kotala à changer face à komona mokili à changer face à kotambola à changer comportement à changer caractère na yo bele meza ko senga présence muri nzambe aya ko équiper yo après son bagage spirituel bagage à bomona Nzambe, bagage à bitumba molimo, bagage à sanctification, bagage à repentance, bagage à adoration, bagage à louange, bagage à vie de consécration, bagage à alliance d'Nzambe. Abana kopé sur ma bagage wana. Yango de kota musama nakat na samo kilo bi plus que vainqueur. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci Saint-Esprit de Dieu. Oza kotenga boto du sami. Oza kosenga à remplir yo. Oza la vase remplir. Oza la vase oya ko utiliser. Oza la esalo la maboko na Nzambe. Oza kosenga présence au Nzambe. Apeso maturité au kolona kata bonzambe mikolo nyonso to. Olinga via prière, olinga via méditation, olinga via kokali na Nzambe, olinga via louange, olinga via adoration, olinga via makambo na Nzambe. Ezala kitoko pe eleki pona tira na yo. Oza kosenga présence na muri na Nzambe. Yenda sala kamusala wana. Abana ko tondisa ko capacité yo 24 sur 24 heures. Ozala toujours na moto, azala permanent na kata yo. Ozala ni chaud ni froid, mais ozala na kati ete muri na Nzambe azala permanent. Oza kosenga plénitude ya muri na Nzambe. Ozala na plénitude wana 24 sur 24 heures. Ozala tena tongo olembi na poko olembi ozala moto tout le temps oza toujours la plénitude ya Saint-Esprit de Dieu muri na Nzambe a remplir yo a salela yo ozala présent na présence na Nzambe pour tout na tongo na poko tout le temps ozala concentré tout le temps azala na yo atambola na yo akene na yo azonga na yo alala na yo alamuka na yo puisque soki aza na kati na yo akomana ko révéler makambo nyonso to eza koleka na 24 sur 24 muri na Nzambe akolakisa yo ndenge ya koloba akolakisa yo nzela okokota na nzela okokota te akolakisa yo quand parler quand ne pas parler akolakisa siko kanga munoko siko ruba bele mesenga muri na Nzambe asala musala wana na kata tonga lelo na journal lelo abibana elongo atambola na yo les meilleurs prophétesses les meilleurs prophètes les meilleurs modérateurs les meilleurs pasteurs les meilleurs conducteurs c'est l'esprit de Jésus vous a kosenga présenta yende prophète ya solo akofongolo miso akorévéler bandoto akorévéler makambo ko ya lobi akorévéler nyonso ko sala kata journal lelo akopeso éducation aux unes
ya classe T akopesa éducation o babo tu apesa o te mulimo na nzambe azali wana oza kosenga présenter na tonga lelo abana ko remplir yo abana ko salela yo ozala utile na miso na nzambe pe na miso ya mokili na nzela na ye alobela bato na nzela na ye nzambe azwa lokumu na nzela mulimo mosantu nzambe aposede yo nzambe autilize yo nzambe akumba yo place akani kokumba yo oza kopesa ye bongo merci oza koloba merci pour la présence yo merci mulimo na nzambe sois la bienvenue nous te disons merci merci mulimo na nzambe pour la présence yo merci pour la collaboration merci pour la impactation merci parce que ozala biso elongo merci parce que tozali ba orphelin te merci pour oza kati na biso mulimo na solo mulimo na nyonso mulimo na nguya mulimo na pouvoir merci parce que tu es là au rendez-vous tu es au contrôle ce matin ozala kati na biso elongo merci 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 nous te disons bonjour bonjour pour ta présence et pour ta fidélité nzambe pambola biso na tonga lelo tokozwa bongo liloba na nzambe ya bomo yango kokosa biso na kati na losambo na biso ya komba matinal na kati na tonga lelo tokotanga bongo na lombango verset oyo kokumba biso bongo na losambo na biso ezali na kati ya mokanda ya Ézéchiel 11 de verset 1 à 3 na kotanga yango na lombango malgré ezali molai yango de ekopusa biso na kati na losambo Ézéchiel 11 de verset 1 à 3 l'esprit m'enleva et me transporta à la porte orientale de la maison de l'Éternel, à celle qui regarde l'Orient. Et voici à l'entrée de la porte, il y avait 25 hommes, et je vis au milieu d'eux Jazania, fils d'Azir, et Pélatia, fils de Benaja, chef du peuple. Et l'Éternel me dit, fils de l'homme, ce sont les hommes qui méditent l'iniquité et qui donnent des mauvais conseils dans cette ville. Ils disent, ce n'est pas le moment. Bâtissons des maisons, la ville est la chaudière et nous sommes la viande. Amen. Wana moko na verset otokobondela na tonga lelo tokobunda pe tokobondela na tonga lelo contre ba chaudière o babengi ezali ba nzungu ba marmite ya bondoki ya boli tokobebisa na kati ya tonga lelo nzungu kindoki o ezalaka na mai nzungu kindoki o ezalaka na cimetière nzungu kindoki ya famille o bakunda o ezalaka na ndako koko ya mwasi o bakoko batikaki yango nde tokokino kobebisa na tonga lelo parce que ezala misala molili ezala na nzela ba nzungu wana na kombo de Yesu Masiya na Nazareth okobelela bongo présence sans nzambe place ozali et bana ko remplir place ozali sami présence sans nzambe kita na kati na nzoto na yo bana ko senga bozali sami na nzambe nzambe akita na gloire nzambe akita na pouvoir akita na puissance na kati tonga lelo nazo senga présence na nzambe boko na yo ekita place nazali nguyano ekita place nazali beneme sa lo sambo na elongo na ngai nguyano ekita na nzoto na ngai nguyano ekita na kati na ndako na ngai nguyano ekita na kati na famille na ngai oza ko senga boko nzambe kita et pas nzungu nyonso ya famille zali et pas basalela nzungu na famille ya papa et pas basalela nzungu na famille ya mama naza kosenga bokonza nzambe kita wana bine mesala losambo na elongo na ngai ngwera nzambe kita na esika wana reni ya nzambe kita na kati na esika wana et pas bakunda nzungu ya famille et pas babomba nzungu ya kindoki ya famille et pas nzungu ya famille ya kindoki ezalaka na ndako ya koko na ngai na ndako ya koko ya mwasi na village ya papa na ngai na village ya mama na ngai naza kosenga be bokonzi na yo ekita kuna reni na yo ekita okita esika wana esika nzungu erenyaka banda bokoko na sengi reni ya nzambe bene senga reni ya nzambe bokonzi na nzambe kita kaka esika wana epa nzungu wana epatama esika ebombana ebanda banda bakoko esala ba 100 siècle eza na nzungu ya kindoki na ndako ya mama oyo ezalaka na samai na kati ya zamba oza kosenga bokonzi ya nzambe bana kosenga bokonzi ya nzambe bokonzi ya nzambe kita bokonzi ya nzambe monana bokonzi ya nzambe kita bokonzi ya nzambe hibana esika nyonso eza na nzungu ya kindoki na ndako ya bopapa na ndako ya bomama epai nga na balela bokonzi ya nzambe kita bokonzi ya nzambe monana bokonzi ya nzambe kita bokonzi ya nzambe yokana na kati ya tonga lelo nasengi bokonzi na yo nasengi autorité na yo nasengi reine na yo nasengi pouvoir na yo esika eza na nzungu nzungu ya kindoki ebatela bakoko na ngai nzungu ya kindoki epa batya bampungu nzungu ya kindoki oyo eza na batoteme nzungu ya kindoki oyo eza na bahotel na kati nasengi bokonzi na yo bokonzi ya nzambe kita bokonzi ya nzambe mona bino esala losambo wana tonga lelo bokonzi ya nzambe kita epai nzungu wana ezali nzungu ya bokoko nzungu ya bondoki nzungu oyo nyonso tu esalama na famille bokonzi ya nzambe kita lelo bokonzi ya nzambe kita ekende kokita epai nzungu wana ezali nzungu ya kindoki nyonso oyo eza na bakombo ya bana nyonso ya famille nzungu ya kindoki nyonso oyo babatelaka yango lokola trésor ya famille nzungu ya kindoki nyonso oyo ezali lokola conservation ya kindoki eza lokola mise ya famille eza héritage ya bondoki ya libota papa na ngai na libota mama na ngai bokonzi ya nzambe kita wana bokonzi ya nzambe kita wana bokonzi ya nzambe kita wana reine ya nzambe
eningana lelo eningana lelo ezala epai bakunda ezala epai babomba ezala epai batikango ezala sikoyo na ndako yako kwa mwasi bokonza nzambe kita bokonza nzambe kita bokonza nzambe kita nzungu wana eningana nzungu wana eningana nzungu wana eningana au nom de Jésus tout genou fléchi au nom de Jésus mabolongo nyonso eza kokitisama nzungu wana eningana nzungu wana eningana eningana na kombo na Yesu Mesia eningana na kombo na Yesu Christ Mesia belemesa losambo wana nzungu wana eyoka lokito kombo na Yesu Christ na tongo lelo epa ezali nzungu wana eningana nzungu wana ebaluka nzungu wana eningana nzungu wana ebaluka bokonza Yesu kita bokonza nzambe monana bokonza Yesu kita bokonza nzambe monana bokonza Yesu kita bokonza nzambe monana bokonza Yesu kita na losambo tongo lelo nzungu akindoka famille eningana lelo eningana lelo eningana lelo obakunda na samai eningana lelo obabomba eningana lelo oebatama eningana lelo na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus peke ko détruire ba opération nyonso ya nzungu akindoki na ndako papa to na ndako mama opération ba activité nyonso basalaka na nzela nzungu wana oke ko détruire yango na kombo na Yesu Masia na ke ko détruire ba opération nyonso ba activité nyonso we nzungu akindoki salaka na libota papa na ngai na libota mama na ngai na ko détruire yango na kombo na Yesu Masia na détruire yango opération na ezala détruire au nom puissant de Jésus nzungu akindoki nyonso we ezala kana cimetière ezala kana samai obakunda epa bakoko na ngai activité nyonso opération nyonso we yango esalaka na kombo na Yesu Masia na za kokene ko détruire yango na détruire ba opération na au nom puissant de Jésus na détruire ba activité nango na kombo na Yesu Masia bana ko détruire yango beleme bana ko détruire ba activité nyonso o nzungu wana isalaka na kombo na Yesu Masia wana ekomami na kata mokanda Isaïe 8 et 9 préparez-vous au combat vous serez brisés préparez-vous au combat vous serez brisés na tongo lelo beleme babongama na bitumba bakozala brisé na tongo lelo oza kokene ko paralyser activité na paralyser activité banzungu wana banzungu no shaki ndoki na ndako papa na ndako mama na ngai naza ko paralyser ba activité nyonso o isalamaka misala nyonso isalamaka na kata banzungu wana naza ko pebisa yango naza ko détruire yango na kombo na Yesu Christ Mesia o isalama banda bokoko o isalama kotabo papa na ngai o isalama kotabo mama na ngai naza ko détruire ba opération nyonso ba activité nyonso ya nzungu no shaki ndoki onga naza victime naza kokina ko détruire ba opération nango naza ko détruire ba activité nango likolo bo monanga na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus Christ et au ko paralyser elongo na ngai au ko paralyser mutu nyonso tu aisha nyonso wa utiliser kan nzungu wana wa contrôler kan nzungu wana wa veiller kan nzungu wana au ko paralyser pouvoir na kombo na Yesu Mesia na ko paralyser pouvoir ya agent nyonso akindoki mutu nyonso oyo akengela kanzungu wana wa kontrola kanzungu akindoki na ndako papa na ngai na ndako mama na ngai wa batela kanzungu wana gardien ya marmite contrôler la marmite sirva ya marmite akindoki naza ko paralyser misala lona tonga lelo na kombo na Yesu Christ Mesia Yesu apesinga bokoza kotambola likolo na nkoto pe likolo na nyoka likolo ya nguya nyonso bokeseni na tonga lelo naza kozwa autorité likolo na yo nazali kokende ko paralyser activité na yo nazali kolier misala na yo na paralyser pouvoir na yo na lier misala na yo na paralyser pouvoir na yo na lier misala na yo soki ozalaka mwasi soki ozalaka mobali quel que soit sexe na yo quel que soit naté na yo quel que soit âge na yo naza ko paralyser misala na yo pe activité na yo likolo ya nzungu wana kindoki na kombo na Yesu Christ Mesia na paralyser activité na yo na tonga lelo au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus que ko briser alliance nyonso ezali entre yo na nzungu wana bebe sa lo sambo kitoko na tonga lelo sa lo sambo kitoko na tonga lelo oki ko briser alliance nyonso ezali entre yo na nzungu wana puisque ezana alliance ezana connexion entre yo na nzungu wana ezali na kombo na Yesu Mesia na ko briser connexion alliance nyonso ezali entre molimo na ngai na nzungu akindoki ya famille na tonga lelo par la puissance dans le sang de Jésus na ko briser alliance wana na ko briser alliance wana na nguya makila na Yesu Mesia na ko se déconnecter na ko se détacher na makila na Yesu Mesia na ko se déconnecter na ko se déconnecter na se déconnecter na se détacher na connexion nyonso na alliance nyonso où ezali établi entre molimo na ngai na nzungu akindoki ya famille ya papa na nzungu akindoki ya famille ya mama na kati connexion wana na nguya makila na kati connexion wana na nguya makila na briser connexion wana na nguya makila na Yesu Masia na Nazareth et que ko briser malédiction nyonso ezana kati na zoto na yo oyo utapatia nzungu wana bebe sa lo sambo na tonga lelo
malédiction nyonso euta pata nzungu kindoki eza kopesa ngo na kombo spécial na kombo spécial na ye kopesa ba malédiction nyonso za na vie na ngai oyo euta pata nzungu kindoki na libota papa to ya mama na kombo spécial na ye kopesa ngo na kombo spécial naza ko détruire pouvoir nango na kata bomona ngai aza ko détruire nango na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth wana ikomi na kata mukanda Jérémie 39, 17. Mais en ce jour, je te délivrerai, dit l'Éternel, et tu ne seras pas livré entre les mains des hommes que tu crains. Manako brise malédiction ana ilongo na ngai. Nazako brise malédiction nyose utara kata nzungu kindoki. Na tonga lelo, nazako brise pouvoir nango, na brise ba conséquences nango, na brise ba effet secondaire ya malédiction nzungu kindoki. Dikola molimo na ngai, dikola santé na ngai, dikola libala na ngai. Nazako brise malédiction nyose to uta pata nzungu. Bele mesa lo sambo wana, sala lo sambo na kitoko, sala lo sambo wana kitoko, banako brise malédiction wana, banako brise yango ba conséquences nango, ba effet secondaire nango dikola nzoto na yo, dikola libala na yo, dikola santé na yo bébisa pouvoir nango na nguya ya kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus ba malédiction oyuta na nzunga famille ekweya malédiction oyuta na nzunga kindoki ekwisa mana tonga lelo ekwisa mana kombo na Mesia et perdre pouvoir nango et perdre emprise nango na kata musala na yo na kata libala na yo na kata santé na yo uza ko buka malédiction na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus de Nazareth na kombo na Yesu Christ Masia peut-être ko baby ça peut détruire na moto na nzambe ba caméra nyonso ba télécommande nyonso uzakala kata marmitwara na nzungu na bazakana ba caméra na nzungu na bazakana télécommande yango ne ekomandaka ba contrôlaka makambo nyonso ozu zema une semaine ba yebi olingo zo promotion na musala ba yebi olingo voyager ba yebi nzungu na contrôlaka de près et de loin bile message lo sambo na kitoko na nzungu na pe baza eza na caméra na kati na télécommande yango de contrôle kama kambu nyos ezala uzala mboka nini bango bakomona pata nzungu wana bakomona pata caméra wana na komodo spécial na tonga lelo tone ko renverser nzungu wana tone ko détruire na moto na nzambe ba caméra nyonso na télécommande o ba contrôle kabiso na musika ezala kana samai ezala nzungu na samai ezala nzungu ya famille na bilo ezala kata zamba moto kolanda kuna ezala nzungu ezala kana le caché pa ko kwa mwasa mobali moto kolanda kuna na tonga lela na kombo na Yesu Masia tuzo bondela ilongo na kombo na Yesu Masia za kobelela moto na nzambe ebana ko kita na isika nyonso ezala nzungu kindoki nzungu alibota papato ya mama ezala kana télécommande ezala kana caméra surveiller ka vina nga 24/24 na tonga lelo na ko senga moto na nzambe kita kuna moto na nzambe kita kuna za ko détruire za ko tinda moto kene ko buka télécommande epanza télécommande wana epanza ba caméra kitatala nyonso surveiller ka ngai epanza na moto na muri na nzambe kita kuna bele mesalo sambona bele la moto kita kuna Holy Ghost fire ekitara samai Holy Ghost fire ekotara kat na zamba Holy Ghost fire na ndako kwa mwasi Holy Ghost fire ebaba kunda nzungu Holy Ghost fire moto ekita wana nzungu wana ezalaka na sambe to koko nzungu wana ezalaka na simandako nzungu wana ezalaka tanto na kata epale nzungu wana ezalaka tanto na sanzete bakunda Holy Ghost fire moto ekita wana lelo moto ekita wana lelo bele metinda moto ndeko tinda moto ezana nzungu ezwa moto télécommande ezwa moto caméra ezwa moto télécommande epanzana bazanga ndika ko contrôler miroir epanzana bazanga ndika ko contrôler miroir ebukana bazanga ndika ko monanga tinda moto wana moto ekita wana moto epanza nzungu na tindi fire nikola télécommande na tindi moto nikola caméra na tindi moto na caméra nzungu na tindi moto na caméra nzungu na télécommande na nzungu weza na samai moto ekita kuna na kacha zamba moto epanza yango na sema bele moto epanza caméra moto epanza télécommande moto epanza caméra moto epanza télécommande kindoki weza na kacha nzungu ezwa moto lelo ezwa moto epela ezwa moto ezika ezwa moto epela ezwa moto ezika na koti si moto na kacha caméra na koti si moto na kacha miroir na koti si moto na kacha télécommande na koti si moto na kacha mai na koti si moto na kacha zamba na koti si moto na sama bele epaisa na télécommande epaisa na caméra we contrôle ka libala nanga e contrôle ka santé nanga e contrôle ka vie nanga ezwa moto epela papa tinda moto mama tinda moto caméra epanzana télécommande ezwa moto bazanga façon ko contrôler am nanga na
Yesu Mesia. Na kombo na Yesu Kristo Masia. Kamera epazana. Miroir epazana. Bene besala lo sabona kitoko na zako bonde lao. Miroir epazana. Télécommande epazana na tongo lelo. Ezwa moto epela. Kitalatala epazana à 1000 morceaux irréparables. Télécommande epazana à 1000 morceaux irréparables. Ouezala sa zungu. Na sa mai. Na kata zamba. Ezala na salibanga. Kamera wana epazana. Télécommande epazana. Na kombo na Yesu Kristo. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Vous avez libéré ce qu'on monte. Monte que nous tomba siko. Système de surveillance en Zungu. Zungu les a bien protégés. Ils ont bien surveillé. Ou ya sema ils ont surveillé par des démons, par esprit. Par crocodile, par battre la kanzunguana. Bangando, par battre la kongona, par lion, par hippopotame, par serpent. Zungu ils ont kata zamba, ils ont dibulu. Dibulu bacha ba gorille, bacha ba serpent. Oya mai ndenge moko ezakana ba crocodile ba zinga zungu ala bokota po monango. Tanto bacha 1000 crocodiles à mopanzi. Mena tonga lelo. Moto nzambe ko kitakuna. Le fait dévorer que ko localiser sala lo samona ilongo na ngai. Na kombo spécial za kotinda moto na nzambe na ba moy. Wana ko mina kata mukanda Jérémie 5:14. Je veux que ma parole dans ta bouche soit comme du feu. Na butwa na tonga lelo beleme kaka moto ko bakata monokono ko localiser ba surveillant nyonso o ba batela ka nzungu akindoki. Bakoma bakala na kombo spécial na ko libérer moto na nzambe na kombo spécial et ko localiser ba surveillant nyonso to ba contrôleur nyonso ba batela ka nzungu akindoki weza na kat na mai weza na kat na zamba o ba kunda na ba cimetière na ko libérer moto etumba bangando moto etumba ba serpent etumba ba animal nyonso ba nyama nyonso ezala ba nyao ezala ba mbwa ba chacal ba chemesha o nyonso ba batela ka nzungu akindoki alibota papa na ngai Holy Ghost fire moto na nzambe dévorer bangando wana et dévorer ba nyoka et dévorer ba mamiwata et dévorer ba tu nyonso milimo nyonso ba demo o nyonso o ekengela kanzungu wana bazala dévorer par le feu bemetinda moto j'envoie le feu j'envoie le feu j'envoie le feu de Dieu j'envoie le feu moto bimana monoko na ngai moto ekutana na bango moto etumba bango envoie le feu j'envoie le feu moto dévoré par crocodile et dévoré par hippopotame et dévoré par boa et dévoré par léviathan et dévoré merci Saint-Esprit et dévoré cobra zwa moto léviathan azwa moto wabata la kanzunga bondoki moto tumba léviathan moto tumba cobra moto tumba pitoana moto tumba crocodile wana moto tumba hippopotame wana moto tumba leopard wana moto tumba lion nyonso wabata la kanzunga kindoki ya koko ya bokoko wa mwasi moto tumba yo lelo moto tumba yo moto dévoré ba nyama nyonso ba nyoka o nyonso wabata la kanzunga wana bazwa moto memetinda moto envoie le feu j'envoie le feu envoie le feu j'envoie le feu na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth oza kobelela moto na nzambe kita sikoyo ekele kotumba kombo nyonso tu bakombo ya bana eza na kati ya nzungu wana na nzungu wana batiaka bakombo ya bana nyonso tu na nzungu wana batia baorgane tanto lokolo esalaka opasi eza na kati ya nzungu wana maboko esalaka opasi eza na kati ya nzungu wana kingo esalaka opasi eza na kati ya nzungu wana maboto ezalaka te batia trompe kuna batia matrice kuna batia ovaire kuna na kati ya nzungu wana soki bashofe mokongo ebandi pasi babandi kobalusa nzungu wana kingo ebandi pasi babalusi nzungu wana bazembe ebandi kosopana parce que eza na biloko na kati eza na baorgane ya nzoto ezaka na bafoto na kati na esika wana na tonga lelo tokobelela bele makila na Yesu Masia makila na Yesu Masia ekita na kati ya nzungu la puissance qui est dans le sang de l'agneau immolé et que les localiser ici quand nyonso bakumba eloko na nzoto na ngai soki ezali mokongo na ngai soki makolo na ngai soki kombo na ngai soki eza foto na ngai na nzungu nyonso ya kindoki ezala na kota bo papa kota bo mama ezala epai ya nganga epai ya magicien epai ya vodou esika nyonso eza na nzungu ya kindoki na tongo lelo oyo eza na eloko na ngai nzoto makile kita kuna beleme sa losambwana nazobondela yo na kombo de Yesu Mesia belela makile kita kuna makia na Yesu Kristo le
sang de l'agneau immolé, le sang de l'alliance, makila ikitawana, nazungwa kindo kinyoso, ubakunda, wezana samai, wezana zamba, ezala epa ya marabu, ezala epa ya vodu, epa bakumbelo kwa nzoto nangai, epa bacha foto nangai, bacha mukongo nangai, bacha makulu nangai, bacha kingo nangai, ezala bacha eloko mwasi nangai, ou ezala kacha nzunguwana, elimu wana makila na Yesu, elimu wana makila na Yesu, elimu wana makila na Yesu, makila na Yesu mese kitakata nzunguwana, na tongwa lelo makile kitakuna, makile kitakuna, makile kitawana, makile kitakuna, makile kitawana, la puissance dans le sang de Jésus, et kitawana, wana ekomama, ils ont vécu à cause du sang de l'agneau, les paroles et les témoignages, makila Yesu elongi sangai, makila Yesu elimu sa nzungu, elimu sa nzungu nangai, elimu sa photo nangai, elimu sa eloko nzoto nangai, elimu sa eloko mwasi nangai, elimu sa eloko bana nangai, mais ça le sang voilà, la puissance dans le sang de l'agneau immolé, écoute dans la kata nzungu wana, écoute dans les loko nzoto lonyoso, makile kitawana, ezala manzaka, ezala photo nangai, ezala eloko nzoto nangai, elimu wana makila, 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 suki nanga elimu, photo nanga elimu, manzaka nanga elimu, eloko nzoto nanga elimu, elimu wana makila, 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 elimu wana makila na Yesu Kristo na tonga lero, elimu wana makila, elimu wana makila, makila na Yesu Masia, elimu sa eloko nzoto nangai, elimu sa eloko nzoto mwasi nangai, elimu sa eloko nzoto bana nangai, elimu lelo, elimu lelo, elimu wana makila, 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 bebe sala lo sambo na eloko nangai, sala lo sambo na eloko nangai, sala lo sambo na zako bode lao, elimu wana makila, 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 elimu wana makila na Yesu Kristo Masia na Nazareth, makila Yesu Masia elimu sa eloko wana, elimu sa eloko nzoto wa mwasi na yo, elimu sa eloko nzoto na yo moko, elimu sa organe nzoto na yo sala ka place, ezala kata nzungu wana, elimu wana makila, elimu wana makila, elimu wana makila, weze pa ya nganga, weze pa ya magicien, weze pa ya vodou, weze pa ya famille papa, et pa babokilo, elimu wana makila, elimu wana makila na Yesu, elimu wana makila na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, elimu wana makila na tonga lelo, elimu wana makila au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Toke ko renverser. Na marteau na Nzambe toke ko buka siko bazungu wana. On est comme na kata mukanda Jérémie 23:29. La parole de Dieu était marteau, était fait. Toke ko buka na tonga lelo. Nzungu nusu basalela. Pona ko kanga mabota na yo. Nzungu nusu basalela. Pona ko kanga finance na yo. Toko bana na santé nanu. Nzungu basalela pona ko kanga santé no. Bakanga santé no pata nzungu wana. Eza place baladi no yuta. Bacha na nzungu wana. Place bakanga kobota nao eza pata nzungu wana. Place bakanga finance nao eza pata nzungu wana. Bazwa mbongo na yo kaka bakanga ngona singa rouge bacha na kata nzungu wana. Bazwa photo mariage no bacha na kata nzungu wana. Bazwa eloko nzoto no soit putura bakuru bacha na kata nzungu wana. Soki ba chauffer divorce bandi mobala kimindako. Soki ba chauffer nzungu wana mbongo eza kokiba na maboko na yo. Puisque eza na nzungu la maribite de la sorcellerie mosele sala kaya ngwana. Na tonga lelo esengeli ebukana esengeli epanzana bena marteau na kombone Masia uza kobondele longo na ngai nazwi la parole de Dieu qui est marteau na yiko buka nzungu nyonso kindoke et pas bakanga mbongo na ngai bakanga santé na ngai bakanga mariage na ngai mabota na ngai na nzungu wana naza kozwa marteau naza kobwa yango naza kobuka yango na broye na brûler na broyer na brûler na broyer na brûler na kombone spécial na panzi nzungu wana na buki nzungu wana bebe sa lo sambona uza kobuka ngo na marteau uza kopanza ngo na marteau uza kobuka ngo na marteau uza kopanza ngo na marteau uza kotumba ngo na moto nzungu akindoki oekanga santé na ngai ekanga mbongo na ngai ekanga libota na ngai ekanga mariage na ngai naza kopanza naza kozikisa naza kopanza naza kozikisa naza kopanza bebe za kopamba ngo marteau uza kopanza ngo na marteau uza kopanza ngo uza kopamba ngo marteau na pambia ngo marteau na zikisa ngo moto na pambia ngo marteau na zikisa ngo moto eza kota bo papa kota bo kilo kota na potama kota moto balabala nyonso waza na eloko na ngai na kata nzungu wana naza ko renverser nzungu wana naza ko pamba ngo na pambia ngo na tumbia ngo na pambia ngo marteau bebe bamba ngo marteau bamba nzungu wana marteau bamba nzungu
wana mato tikisa nzungu wana na moto na Nzambe eza la parole de Dieu epanza nzungu wana etumba nzungu wana oza na sama bele oza na sa mai oza na kati na zamba na ndako ya koko epa babokilo nzungu epanzana nzungu ezwa moto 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 nzungu epanzana nzungu epanzana nzungu epanzana nzungu epanzana nzungu epanzana lelo nzungu ezwa moto nzungu epanzana lelo nzungu ezwa moto bele panza nzungu wana nzungu wana eza hotel mobimba panza nzungu wana ezwa moto nzungu wana epanzana nzungu wana ezwa moto nzungu wana epanzana nzungu wana ezwa moto nzungu wana epanzana oza kolibere eloko oza kati na nzoto wana bana kolibere eloko na nyonso oza kati na nzungu wana oza nzungu wana epanzana elibere mbongo na yo elibere kobota na yo elibere mariage na yo na kombo spécial na libere mariage na ngai na libere mbongo na ngai obota na nzungu kobota na ngai obota na nzungu na liberango lelo na liberango lelo na libere libala na libere mbongo na libere grâce na ngai na libere nyonso na ngai eza na kati na nzungu na libere santé na ngai na libere mbongo na ngai na libere mabota na ngai na libere mbongo na ngai na libere santé na ngai na libere yango lelo na libere yango lelo ezala libere finance na ngai ezala libere kobota na ngai ezala libere libala na ngai ezala libere musala na ngai ezala libere commerce na ngai ezala libere na libere yango lelo na libere yango lelo na libere yango lelo na libere commerce na ngai na libere musala na ngai na libere finance na ngai na libere kobota na ngai na libere libala na ngai na libere santé na ngai na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Et que vous libérez ce comme âme là yo na envoûtement nyonso yo tapata nzungu wa famille vous avez libéré molimo na yo na kombo spécial vous avez bana libéré âme na ngai na envoûtement nyonso nzungu wa kindoki molimo na ngai bima na kata nzungu wana vous avez kotanga kombo na yo au nom puissant de Jésus bien-aimé pesa ordre na kombo na yo pe molimo e bima na nzungu wa kindoki vous avez bana kombo de Masia molimo na ngai na peso mitindo parce que vous allez en Nzambe Bible lobina kata mokanda ya Ézéchiel 18:4 tous les âmes appartiennent à moi l'Éternel Dieu mon âme n'appartient pas ya nzungu wa kindoki wana nzungu yoka liloba na Nzambe na tomba lelo esengeli olibere molimo na ngai yoka liloba na Nzambe place na eza na kati na nzungu wana te naza kopesa mitindo ale bimba na nzungu wana na bémission na nzungu wana molimo na ngai bimba na tongo na Yesu bimba na kombo na Yesu spécial bimba na nzungu wana place na eza na nzungu wana te yo oza ya Yesu bimba na nzungu wana na pesa mitindo na pesa komanema ale bimba na nzungu wana bimba lelo na kombo na spécial na bémission wana na nzungu wa kindoki oza na samai na nzungu wa kindoki oza na zamba na nzungu wa kindoki ya koko wa mwasi na nzungu wa kindoki ya koko wa mobali na bémission lelo na bémission lelo na bémission lelo na prison nzungu na bémission lelo na prison nzungu na bémission lelo na hotel nzungu na bémission lelo na bémission lelo na bémission lelo na bémission lelo plasto ezawanate na bémission lelo na bémission lelo na bémission lelo bele mesa lo sambola muri bulanga pimba okotikala te na nzungu wana nzungu wa bokoko nzungu wa mama leki ya tata mwasi ya chef wa famille okobimba wana na bémission lelo na kombo de spécial pimba wana lelo au nom puissant de Jésus Christ na Nazareth na libéré au bimba wana alibimba na nzungu wa kindoki bimba na nzungu wa famille nyonso bimba wana yoza mise à part oza ya Yesu Masia Yesu asomba yo Yesu afuta nyongo ukovanda te na nzungu wana lelo na bémission lelo bimba ya mobimba na kombo de spécial bimba ya mobimba na kombo de Yesu Christ Masia na Nazareth na paix sur ordre allez sort maintenant et posez na kobonza na pona tiana yo et posez na kobonza na pona tiana yo oza kotiaka kama maboko na motema na yo naza kopesa ordre na kombo de Masia Seigneur Jésus Christ mwana na nyonso okutami na kati na lile na tongo lelo elongo na biso na losambo oyo oza prisonnier na kati na nzungu ya kindoki ozalaka na otage na nzungu ya bondoki nyonso oyo ya famille ya bopapa to ya bomama to ya bobokilo naza kozwa bokonzi Yesu Masia bena nguya liloba na yo oza koya na ngo liloba na yo ezali lokola mopanga eza kokita mpe kokata bachete baconnexion nyonso tu eza kokomande na molimo mwana no ebima mpe naza koya koprésente makila na Yesu Masia na Nazareth naza koatake nzungu wana na atake nzungu wana avec le sang de Jésus na présente nzungu wana makila na présente nzungu wana makila na atake nzungu wana naza koatake nzungu wana naza koatake pouvoir nzungu wana naza koatake domination nzungu wana naza koatake autorité nzungu wana par la puissance
qui est dans le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Par la puissance qui est dans le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Nazareth quoi attaquer Zungwana. Zungwana et Panzana. Zungwana et Bukana. Allez, Moulimoulou et Bimasiko. Allez, Bimasiko. Allez, Bimasiko. Allez, Bimasiko. Bimana Kata Zungwana. Na Fongoli Basinga. Bimana Kata Zungwana. Na détaché yo. Bimana Kata Zungwana. Na libéré yo. Bimana Kata Zungwana. Na détaché yo. Na détaché yo. Na détaché yo. Na détaché yo. Na détaché. Na détaché âme là yo, bimana zungwana siko, bimana zungwana siko, bimana zungwana, na détaché yo, na délié yo, na détaché yo, na délié yo, na détaché yo, na délié au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, na détaché yo, na délié yo, na détaché yo, na délié yo, na zungwa famille, et quand on bana mibali nyoso, bana basi nyoso, bana ba génération et des générations, mais à cause du sang de Jésus, je te rachète, je t'ordonne, allez sors là maintenant, allez sors dans ces casseroles, sors dans ces marmites, sors dans ces canaries, sors. Au nom puissant de Jésus, tu es libéré maintenant. Sors au nom puissant de Jésus-Christ. Mon niveau est la parole de Dieu. Sors de là maintenant. C'est ton temps maintenant. C'est ton jour. Allez, sors dans cette marmite. Sors dans cette casserole. Sors dans cette canarie. Au nom puissant de Jésus. C'est un ordre. C'est un ordre. Sors là maintenant. Je t'ordonne. Allez, sors maintenant. Allez, sois libéré maintenant. Allez, sors. Allez, Biba Sikoyo. Allez, Biba Sikana. Biba Nazungwana. Allez, Biba Sikoyo. Allez, Biba Sikoyo. Biba au nom puissant de Jésus-Christ. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Mais tu as renversé Mbaboula. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Na kombonis Messia. Donc si ko renverser Mbaboula siko. Mbaboula o ba chanzungu likolo. Mbaboula o ezala kana moto. Na kombonis Messia. Nous ko renverser Mbaboula. Peut-être nous ko boma moto. O ezala kana sanzungu na yango ne chofa kanzungu wana. Na kombonis Messia. Au nom puissant de Jésus. Nous avons causé. Et qu'on renverse Mbaboula Nyoso. Mbaboula ou Bachan Zungwana. Zungu Pelaka Moto. Nous avons causé les courants Mbaboula. Nous avons renversé Mbaboula. Renversé Mbaboula. Mbaboula, ils allaient renverser. Ils allaient renverser. La renverser Ango. La panzi Mbaboula. La renverser Ango. La bombi moto. La renverser Mbaboula. La bombi moto. La renverser Mbaboula. La bombi moto. Au nom puissant de Jésus. Nous avons renversé Mbaboula. Mbaboula Nyoso. Où ils allaient Kanan Zungu. Zungu Abondoki. Kotabo Papa. Kotabo Mama. Renverser Mbaboula, la renverser Mbaboula, la renverser Mbaboula, la renverser Mbaboula, mais na bobi moto, par le fait du Saint-Esprit, moto na bobi na zabi banako, poma moto ana, na kombolis messa, moto chauffaka, et kopela li sous-sauté, moto chauffaka, et kopela te, na bobi moto ana, par le fait du Saint-Esprit de Dieu, par le fait du Saint-Esprit de Dieu, na kombolis messa, na bobi moto, na panzi Mbaboula, na bobi moto na kombolis messa na Nazareth. Vous avez la maquillage Masia et que le réduire en silence Mingongo Nyoso, Maloba Nyoso, ma demande Nyoso pour la Nicolanzo Zungwana, Malobela Kanzungwana Maloba. Malobela Kango Maloba, ma pesa Ngoma ordre. Basala Kaba demande Kaka Nicolanzo Zungwana, Malobili Zungwana, qui y est libre de faire pendant. Il faut avoir cancer, il faut refouler, il y a Kobo Tate. Malobela Kanzungwana Maloba, parce que c'est hôtel mobile, Basala Kaba demande. Natonga de l'eau. Donc on peut la kaka mbuya makilani smisia et que ko réduire ba voix nyonso tumba mingongo nyonso utakapatia nzungu kindoki weza ko réclamer santé nayo weza ko réclamer libala nayo we réclamer ka finance nayo we réclamer ka âme nayo to bele la bele makilani smisia et que ko arrêter mingongo wana la combo smisia wana ikomami le sang de Jésus premier que le sang d'Abel makele smisia ko arrêter mingongo wana na combo smisia na zo bondela na ko arrêter mangongo nyonso mingongo nyonso utakapatia nzungu kindoki nanda kwa papa na ngai nanda kwa mama na ngai weza ko réclamer santé na ngai weza ko réclamer ko bota na ngai ko réclamer santé na ngai ko réclamer bana na ngai ko réclamer mosala na ngai na ko arrêter mongongo wana par le sang de Jésus mingongo wana ekauka mingongo wana Kangamana Tongalelo, par l'autorité de la parole de Dieu, par l'autorité qui est dans le sang de Jésus, n'arrêtez Mingongwana, et qu'on l'obali sous-souté, Mingongwana, et qu'on réclame les sous-soutés les balles n'angai, et qu'on réclame santé n'angaïté, et qu'on réclame pas n'angaïté, et qu'on réclame finance n'angaïté, n'arrêtez Mingongwana, n'a téléméliango, n'arrêtez Mingongwana, n'a kaosi Mingongwana, n'arrêtez Mingongwana et Kangama, Mingongwana et Kauka, par la puissance dans le sang de Jésus-Christ de Nazareth, il me ça le sang, Mingongwana et Kauka. Mingongo o ireklamaka kobota,
réclamaka bana nyonso basi na mibale réclamaka mabala réclamaka finance na ngai na kangi mingongo wana par la puissance dans le sang de Jésus mingongo wana ekauka mingongo wana ekangama pour toujours na kombo na Yesu Christ Masia na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth bezo kobelela makila na Yesu Masia lisusu et no ko détruire ba sacrifice nyonso ba pesa kana kati na nzungu wana ba sacrifice basala ka likolo nzungu wana baza kotia ba sacrifice baza kobalola na lutu baza kotia ba sacrifice baza kobalola na lutu eza lokolo baza kobakisa mungwa na mafuta na tomate so baza kotia sacrifice baza kobalola force bazaka ba sacrifice baza kobalola autorité mata pouvoir et mata na tonga lelo tokobelela bele makila na Yesu Christ Masia na Nazareth et ko détruire nguya ba sacrifice nyonso o basalaka likolo nzungu wana o babakisaka likolo nzungu wana mpona koactiver pasi mpona koactiver ténèbres mpona koactiver divorce mpona koactiver pauvreté mpona koactiver badouleur na nzoto mpona koactiver maladi koactiver nyonso to ya négative tokobelela makila na Yesu Christ Masia bele mesala losambo longo na ngai bana kosenga makile bana kokita kuna makile bana koengloutir ba sentence aliwa nyonso ba sentence nyonso ba condamnation nyonso balobaka likolo ya nzungu wana ya libala epanzana ya maladi donc baza kobakisa ba sacrifice baza koloba baza kobakisa condamnation ya divorce condamnation ya cancer ya célibat ya kozanga misolo bakila ba mesiaki ne koengloutir ba jugement nyonso ba condamnation nyonso baza kolobaka en ajoutant des sacrifices ezala englouti par le sang de Jésus bakende spécial détruire ngoya ba sacrifice wana basali na kati na suka mbula oyo ezala anéanti ezala englouti ezala avalé ezala détruit par la puissance qui est dans le sang de Jésus-Christ de Nazareth par la puissance qui est dans le sang de Jésus-Christ de Nazareth nguya ya ba sacrifice na bango ezala anéanti na tonga lelo na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus poza ko sakura za ko prophétiser elongo na biso baso za ko sakura na monoko na yo za ko banda lelo na kozala victime ya nzungu kindokite na kozala victime de aucun jour plus jamais na kozala victime ya nzungu kindoki ya famille ya kindoki plus jamais bana na ngai ni mobali na ngai akozala victime ya nzungu ya kindokite na kombo de Mesia na longoli ba conséquences nyonso tout na longoli ba effet négatif nyonso tout oyo ya nzungu ya kindoki le bota papa na ngai na kombo de Mesia oyo ya nzungu ya kindoki ndako mama na ngai na kombo de Mesia na kozakula na kozala victime sous-sauté ya nzungu ya kindoki Jésus-Christ m'a délivré il m'a libéré au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth allez bana kozosiko contrôle bana kozosiko contrôle les bala nayo ozakula je reprends le contrôle de ma vie nazi contrôle la vie na ngai ozalaki na kata nzungu ya kindoki nazi contrôle la libala na ngai ozalaki na kata nzungu ya kindoki nazi contrôle la santé na ngai ozalaki na kata nzungu ya kindoki nazi contrôle la finance na ngai ya mosala na ngai ya commerce na ngai ya biloko na ngai ya mobali na ngai ya bana na ngai ya biloko na ngai nyonso tu ya corps ya âme ya esprit na ngai ozalaki na kata ya contrôle ya nzungu ya kindoki naza kozwa contrôle ya biloko na ngai nyonso nazi contrôle ya santé nazi contrôle ya kobota nazi contrôle ya libala nazi contrôle ya mbongo na ngai contrôle ya diplôme na ngai contrôle ya business na ngai contrôle ya démarche na ngai administratif nyonso oyo nyonso batia na nzungu ya kindoki beleme ezalaki kuna na kati mokanda na ekangama pata nzungu wana libala ekangama pata nzungu wana dot ekangama pata nzungu wana mbongo ya commerce ekangama pata nzungu wana kobota ekangama pata nzungu wana ekangama pata nzungu wana zwa contrôle ya kobota na yo zwa contrôle ya matrice na yo zwa contrôle ya mbongo na yo zwa contrôle ya fécondité na yo zwa contrôle ya libala na yo na tonga lelo ozwa kozwa je reprends le contrôle de mes finances je reprends le contrôle de ma santé de mon mariage de mon mari je reprends le contrôle de mon âme je reprends le contrôle de mon cœur de ma vie de prière de mon ministère je reprends le contrôle je reprends le contrôle de tout ce qui était enfermé tout ce qui était placé dans la marmite de la sorcellerie de la maison de mon père et de ma mère je reprends le contrôle ce matin par l'autorité du nom de Jésus-Christ de Nazareth puis bana ko posséder journal lelo bana ko zwa possession tonga lelo zwa possession journal lelo zwa possession ma heure nyonso ya 6h ya 7h ya 8h ya 9h kino 0h bana ko zwa possession journal lelo zwa ko posséder journal lelo est porté au bonheur est porté aux grâces est porté aux faveurs on nous allons libérer na carte na condamnation nzungu kindoki bana ko posséder journal lelo est pambola yo journal lelo est yeba yo journal lelo est recevoir yo zwa ko pambola journal lelo bana ko zwa possession journal lelo nyonso ko sala esimba place ko kene pa yamba yo ozala na bonne
bonne santé journal lelo ozanga eloko moko te operde eloko moko te na journal lelo na kombo de Messia pe bana komi pambola oza kopambola nzoto na yo pambola corps amespi na yo pambola mwasi na yo pambola bana na yo pambola mosala na yo pambola badossier na yo pambola badémarche na yo pambola banavete na yo pambola voyage na yo pambola activité nyonso pambola déplacement nyonso tu oyo kosala mokolo badéplacement nyonso epambolama makambo nyonso kosala journal lelo epambolama pambola maboko na yo pambola makolo na yo pambola conscience circonstance na yo nyonso oyo ya yo epambola na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth place ozali na kobondela mpona tina na biso baso éternel Dieu nazobondela mpona tina na bana na yo nyonso bazalaki na biso na kati na lini na losambo lelo oyo bakutami na biso mpe na oyo bakola na biso indirectement Seigneur Jésus tikete faveur oyo bakoaccompagne bango loboko na nguya ezali kolola baoyo bakokende na badémarche administrative baange to bakende kodévanse baoyo baza na barendez-vous baange to bakende kozwa possession ya bisika oyo nyonso ezalaka compliqué badeblocage esalama na niveau baoyo baza na besoin ya baentretien badeblocage esalama na baoyo baza na barendez-vous ezalaki musclé badeblocage esalama na niveau ya badémarche nyonso esala 10 ans esala 5 ans na kati ya ntongo lelo lokola bana no bazali libéré na kati ya chaudière ya kindoki nazonga kindoki oyo bapesa bango te bazwa na kombo na Yesu Kristo Mesia bazungu ebukani mabala ebima bazungu ebukani bakontrat ezwama bazungu ebukani grâce ezwama bazungu ebukani oyo ezalaki impossible ekoma possible bazungu ebukani baporte efongwama bazungu ebukani badote epesama bazungu ebukani mibali bakima ndako basonga na kombo na Yesu Masia bazungu ebukani bana bakima ndako basonga mitema bana ezonga epai ya baboti mitema baboti ezonga epai ya bana mibali ya basi mitema mibali bakima ndako ezonga epai ya basi na bango na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth zanatikete mulimo mosantu azwa contrôle ya baame nyonso azalaki na kati na captivité na bazungu ya kindoki mulimo mosantu ebana koposede bango siko mulimo na nzambe ebana kongalisa miso na bango éclaire bango place ténèbre ezalaki lime ekota na bandako na bango lime ekota na bavi na bango lime ekota na baentreprise na bango lime ekota na badémarche na bango lime ekota na bacouple lime ekota na bafamille lime ekota na bandako nyonso ezalaki sous l'emprise de la marmite de la sorcellerie marmite ekweyi loboko no siko nzambe esembama loboko no emonisama siko na bavi na bango siko loboko no epesa bango batémoignage loboko no emonisa faveur no na kati na vi na bango loboko no ekotisa bango place bakota nano te loboko no epesa bango oyo nano bazwa te bobomonaki bango te bamona bango bo babwakaki bango batombola bango baoyo bayibilaki bango bapambola bango na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth nzambe tika ete bolingo na yo ezanga suka etalisama na kati na vi ya mama oyo bolingo no ezanga ndelo etalisama na kati na vi ya papa oyo waza na biso na ligne na ntongo lelo tika ete faveur na yo ezala bongo partage ya bana no nyonso ezali kosakola il n'y aura pas de menace pas de divorce pas d'accident pas de crise cardiaque pas de calamité pas de malaise tout ira bien na kati ya journal lelo na bandako na biso na badéplacement na biso na misala na biso na mombongo na biso na bavoyage na biso tout ira bien dans le nom puissant de Jésus-Christ. Nzambe apambola biso baso. C'était de moi votre simple serviteur le pasteur Bangui Florent. Vous en apposez na bobengi bongo na numéro de téléphone 06 33 38 75 92 na bandi lisusu 06 33 38 75 92 toza abongo na kata mboka mokozi Paris place Lingombe ezali nzamba pambola pe papa Crispin mama Jokebet Kecha et baba zali sami na bana na bango nyonso pe balandi nyonso ya radio télévision pe du soir et pas tokutami mokili mobima tikete kimela nkolo e bondo kata bandako na biso baso wana tomona ni lisusu na kati na komba matinal na biso ya lobi soki nkolo Yesu Masia ekozwa biso te bye bye.